tpmusiczone.com. Bon après-midi, ça dépend de l'heure que vous nous suivez. Donc, tout ça, modèle oyo. Yango tozo kata lelo. Na modèle na biso tokozala na besoin ya élastique. Parce que na modèle na biso tokotia élastique 2.5 cm. Donc, na 2.5 cm tokotia élastique na biso. Nelamba na biso. Et vous en avez besoin de mesure, de size, de mesure misato. Première mesure, vous en avez besoin de la longueur ya mukuse, ce que vous la longueur ya mulai. Et na tissu na biso, na 3 mètres. Ce que linki neti bateau na taille ya mukie, vous la 2 mètres ko kanango. Na 3 mètres. Na tissu na biso to na kangisa tissu nanga toza na besoin ya contour bassin na yo o multiplier yango par 2 contour bassin multiplié par 2 et tango multiplié par 2 yango soki kosala ke o gumbela elamba na yo soki omoni ke oza na tissu na yo ebele okoki ko multiplier yango pe ata par 3. Donc on multiplier contour bassin na yo par 3 pour permettre yo et pe sa yo soko lingi penza ezala et ton de belé okoki ko multiplier par 3 et ça le côté. Menga na multiplier oyanga par 2. 122 cm multiplié par 2 et puis biso 244 cm. Donc 122 cm multiplié par 2 et puis biso 244 cm. 244 cm yango mo de permettre biso to poser yango par 4. Na ko bandana ko doit mesure nanga na seboy. Côté assez awa et puis biso 140 cm. Ok. Na 140 cm. On tient un awa. Comme ça, les a le là. Place na biso toujours bandela. Awa et puis biso 140 cm. Donc, tracé. Et puis si vous 140 tina mulai na 140 cm 140 cm to pepe si biso awa la pa o to neti ligne na biso to bandela to ko salela épaule te donc na nzela oyo to longoli 10 cm à partir ya nzela oyo o pese mulai na biso to longoli 10 cm awa aujourd'hui 10 cm. Pour 10 cm, au longola côté à ma peka. Ce qui est le modèle na biso, tout mona ke na likolo eza polele, eza na ma peka te. À partir à awa. Ce qui est yo ekita lisusu, okoki ko kita à partir à awa. À partir à awa, okoki ko chaboye okiti ata na 13. Soko lingi eza la penda na C. Soko lingo kitango lisusu okitisa mwata na 15. Bien soko lingi omatisi sous likolo. Mais biso tozo longola kaka 10 cm. Na boye penda eza na C makasi na ngeza un peu moins likolo. Donc to tena 10 cm. Na 10 cm seulement. 4 cm. Tomati mwa muke na 4 cm. Oyo ekoyede biso pona couture ya kosangisa na likolo kolongola 1 cm
ya likolo na oyo ya se. Ligne na biso tozobandela yango oyo lisusu te tokomi na sikoyo ya partie ya ligne oyo nde eza ya tolo ya poitrine na biso na likolo ya poitrine. Na modèle na biso tokotia élastique na kati. Donc élastique na biso tomoni eza ya 2.5 cm, tokoluka totia kaka neti 4 cm. Donc na ligne oyo tomati susu na 4 cm pour permettre biso esika élastique na biso ekofandela. Donc tomati awa lisusu mwa muke na 4 cm. En 4 cm, tomati na 4 cm. Toza siko na posa toyeba tokozala na besoin ya kogumba combien na likolo. A partir ya awa na mesurer awa epesi biso toza neti na 4 oyo plus na kotika yango po soki totie boye awa toza na esika ya kofina moto tosala ba pluie oyo efanda soki totie élastique koto ya likolo emataka po ezala boye. Donc yango tokotika ndambu oyo na likolo. To a partir ya awa na awa oyo ya katikati awa yango tokosala etirete na biso. Pato sikoyo ntango tokogumba oyo ekopesa biso boye po tozwa position ya mwa musuni po evimba mwa. Contour de poitrine na yo. Contour de poitrine na yo o multiplier yango par 2. Contour poitrine na yo ozwa yango par 2. O multiplier contour poitrine na yo par 2. Réponse oyo kozwa o divise yango susu par 4. Donc contour poitrine na yo multiplier par 2. Réponse oyo kozwa o divise yango susu par 4. Donc oyo kozwa yango kotia na nesika oyo. Donc neti nga na tie 54 cm. 54 cm. Toko calculer 55 cm. Na tie na tracé awa 55 cm. 55 oyo eza na place neti côté ya poitrine, ni size na to ya poitrine. Sikoyo na oyo awa tozwaki tokozonga mwa mukie na 10 cm. Donc à partir ya ligne oyo na keso tozomona à partir na suka awa tokotia na ligne oyo tozwaki ya tirette po tokenda so nango na tout eza problème te. À partir ya ligne oyo ya tirette tozongi 11 cm. Awa ti awa totie na 11 cm. Awa ok 11 cm eza place na biso ya lipeka. Sikoyo tokotrace ligne boye okoki kotia na maboko soko olingi me kaka boyemba ya do boye totia ezwi forme ya boyemba moko. Donc à partir ya awa tokotia banzela awa toyebi awa eza poitrine awa place na biso ya tirette awa esika oyo biso tokosani tokogumbela. Do tirette na biso eza lokwa na milieu place ya kofandela. Donc tozokata po tomona. Donc tokata oyo te tozolongola kaka oyo boye ndambwa après tofungoli tokokata eloko mosusu te kaka oyo tokolongola awa kaka
tolongola kaka oyo. Donc koto oyo eza kaka kofungola. Kende tout droit. Topesa biso kaka nini ya bien. Eza mpenza kokata te. Soki tisi na yo eza tout droit, oza na besoin ya kokata te kaka ofungola na katikati awa. Mona koto ntango tokotia yango boye, élastique na mpe evanda awa, koto sikoyo ekovandela nini boye. Mais de façon so totia basigne awa, toyebi ke eza place élastique, totie signe awa. Sikoyo mpo tokata maboko na biso, tokomesure à partir ya awa ya likolo ti awa tina nzela oyo awa epesi biso 7 point donc 19 cm 19 cm. Soki olingi soki aka bokokataka mbala moko 19 cm na yo, naza na besoin nakita ndambu mokie awa na se, donc nakokita au moins na 13 cm. 13 cm. Donc tokosala nde totia 19 plus 13 epesi biso 19 plus 13 epesi biso 20 combien? Epesi biso 32. Epesi biso 32 si yango siko na komesure na elamba na biso awa. Mulai munene nango natia na boye, na mulai nango totie 32 awa kutu naza au moins na 33, natie eza 33 po tolongola bandambu wana etikalaka, tolongola bandambu wana etikalaka. To a partir awa 33 tolongola bandambu wana. Sikoyo na 33 na munene boye, na mulai toza na 33, longueur eza 33 cm, largeur ça dépend parce que pour na lobi largeur ça dépend net na largeur nazwi munene ya manche nanga, donc ya manchure nanga eza neti 8.7. Net so to calculer awa toza na 7.5. Totia boye po to comprendre, toza na 19 cm. 19 comme nalingi tobenda batisina so tosala yango masusa yango tobakisi quelques centimètres na likolo. Soki natie 19 awa tobakisi au moins 600, tobakisi au moins 16 na likolo nango. Donc na place nazwa manche nanga oyo neti ozwaki na likolo awa banda awa ti na se na 19 wana na tobakisi su 16 cm na likolo po epesa biso mwa bafleur ebele. Donc yango tozwi mesure ya largeur nango awa nyonso tu. Tonongola mwa ndambu oyo ezala kolele. Sikoyo tokozwa tisi na biso totie boye. Elamba na so tokataki totie awa boye. Tomesure yango po tozwa munene ya loboko na biso. Tomoni donc totie boye. Tobandi kodesine awa po tozwa kaka forme ya loboko. Boye. Yeah. Boye.
tokata boye kaka ndenge toye nango boye. Après awa tokiti nango mwa moke boye, tokiti nango kaka boye. Soki olingi ezala mokie, soki natiki boye parce ntango tokobenda moke ekodimine nango, ou bien soki olingi ozona vraiment ezala bafleur mingi te, okoki kodimine awa, okoki koya na mesure na yo oyo tozwaki ya 19 cm. Okoki koya kotia 19 cm na yo awa, ou bien totia ata 23 okoki kotia awa. Comme ça okoki komema oyo nyonso tu boye, okoki komema oyo boye soki olingi ozwa mpenza banini mingi te. Me natiki awa po ntango tokobenda epesa biso ezala tozala mpe fri kwa, parce que elamba eza polele. Soki mpo olingi okoki kotia baelastique awa na se ya loboko awa, okoki kotia mpe baelastique po evimbisa ngo mwa moke. Mais totala kaka ndenge tozokende, tokokata awa. Tokati nyonso banja na likolo po ntango tokogumba ye pa gumbama na ye elongo. Sikoyo maboko na biso awa esili, tosala ndeni banzela oyo totrace, kobosana yango te, tobosana banzela oyo te, eza très important. Sikoyo tokokende na machine na biso, moni nde tofungoli. Ntango tokosala bapluie ekopesa biso mpenza bien mpo koto tokogumba yango. Mpo osala bien osali boye nde tofungoli, tolandisi baline oyo tozwaki awa, tokontinue nango ti koto omemi yango boye. Ya tomemi yango, omemi mpe oyo. Tomemi pena oyo tozwaki awa. Sikoyo toke na machine na biso, eloko ya boso tokosala, toke kokangisa awa, kotonga awa na 1 cm. Donc à partir awa totongi kaka 1 cm tina se, otongi pe awa. Otongi pe awa 1 cm tina se, après tozoya. Soki tosali 1 cm tina se, 1 cm tina se, tokosala pe na maboko na biso. Yango oyo toza na mibale. Na maboko tokokangisa mwa boye, après tokangi yango lisusu boye, donc totongi nyonso. Ya totie boye totongi nyonso, après tokotia lisusu boye, otongi awa ndambu, monika awa mwa ndambu awa.
kata malamu odimisi songe opo fo ezala boye totie awa tosangisi yango boye apres totongi omake sure okokanisa yango malamu. Elamba na biso ndenge totongi yango oyo tozomona nyonso eza siko molai boye na ndenge eza boye ifo toyebi kote totiaki banzela oyo tokalkulaki awa tozosala boye tozogumba yango awa okogumba yango nyonso tu boye molai na biso esukela awa andi a partir ya awa ya likolo na basini na biso totiaki awa totiaki basini yango tozokitela yango 4 cm. Mettre polele esika tokoti l'élastique na biso donc ntango tozokanga boye nyonso tu après tokokanga lisusu awa mbala moko donc tozotonga nyonso. Elamba na biso yango nde nalobaki tosilisi élastique na biso yango oyo mpona otie élastique omesure na mapeka ozwi mesure ya mapeka na yo tout ton tour ya mapeka na 100 centimètres. Yeah. Ok. Ok. Sikoyo tokotia boye. Otie position ya bien. Nanga rocha tous les deux côtés pour équimater. Ok, position ya bien. Moko et kokota na côté totika qui espace na biso. Kona kokota sango na kachawa. Totambusi. Tangiste. Moko nao na kokanga no awa na likolo. Na kokanga no awa. Po ezinga na kachite. Na kanya wana po ezinga te.
nakozwa oyo totie boye okokotonga yango boye me na préférera totia yango boye totongi yango neti mwa zigzag mbangu namoni nakangi yango nde nalobaki tosala boye esali boye comme ça nde tozokotisa yango sikoyo bote kokatakata basinga elamba na biso esili kobosana te place tofungolaki tokotaki elastique tokokende kostitch yango lisusu tokangisa yango po etikala polele te robe na biso yango oyo tokotiango na nzoto po tomona ndenge look donc robe bo modèle okoki kotonga yango ata ya future ya kolatela liputa okoki kotonga yango ya suka na genou okoki kotonga yango ya molai to ya mokuse donc ndenge yo moko olingeli donc oyo moto a size nyonso akoki kolata 14 12 14 16 18 même 20 pe okoki kolata apmusiczone.com